yango ese bandaki tozokende pe tozokende tokoma na suka. Et Bible ezoloba vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Soki na bandelo bandaki ngo mabe, mais tokende na suka ti. Na suka lingo ke na monde. Vraiment. Nde moment ngolem. Nde moment on négligé, nde moment ngoloba ko sopesa ba offendre mingi. Osokoti ba jeune mingi. Bon to kota ki jeune jour na terre. Oyebite oyo nini ko bota oyo tozosala lelo siko. Amen. Nini ko bota oyo to banda prière na buto. Oyebite. Peut-être o mususu wana na ngezu réponse te mais oyo ko sa réponse tam su ya lelo. Amen. Nzamba ko sala yoka tam sa zozela ka oyo. Po prière a mutu. Ezalaka lokola escalier o bazoloba Corneille ta prière est montée tse panani et panza. C'est-à-dire escalier mon que mathématique est commis. Tant mon suis à l'élo des hommes à taper comme ça n'y a sur qui n'a. Amen. Bête ce que soit. Soko tali na mukanda ya thème des Chroniques chapitre 15. Soko zongi ne bande la fois comme à la 15. Ozokuta Nzamba se révéler et pas Moussa Nazam. Quand on se révélait pas naïe, azoye bisaye boye. Akende pas roi, pas sur le roi, et puis mon sang nzamba ke pas roi sur le boye. Nzamba zana yo soki yo zana. Vraiment. Alléluia. Onyo la biso wate. Ozo sala hypocrisie pas manio so ba lo baba zéro. Mais soko bimia yo zana vi mususu. Ozo sala musala punda. Amen. Oh. Omoni bato ba koswa. Na mangomona oloba. Bato bazana nzamba. Waliza solo. Merci. Nyonso mengina lobao. Bato ba faire partie ya nzambe ne ba usani ba bénéficier. Soki yo zano na nzambe te, c'est inutile. Amen. Et na ligi pene bisa mutu moko. Soto négligent qui bana ko sala ba jia kashikashao. C'est le moment to ke na musalo na suka. Obongisa o. Amen. Na robi osani. Obongisa. Soko tali na kata chapitre 1. Aya exhorter roi. Nzambaza kana ba tsoko sana ye. C'est-à-dire temo ba pesa ko lukanzam. C'est une façon qu'on loue biso que tous en ensemble. Amen. C'est-à-dire tous en apôtre notre. Zalana biso. Ce qu'on se va lobito lukanzambe yo kimi oyete. Asa koko na binote. Ni no kona yo. Vraiment. On a ndona ndako te. Et so yo prière te nzamba longenza. Asa ba te belé. Et puis la logique na lobi na obikisa nga ba te belé te. Parce que ta yo yete. Ça vous a liste ba te obika te. Amen. Et tout ça, vous comprenez très bien. Quand on a comme l'élango, tato ebisaki muta yeto zomona neto kufa. Biso to leka beta kwa. Ngo ko solo kufa bwe na otanga. Na sina leka étape que na pesa mutu conseil ayo kita au kufa. Apa fipe. Mais on est ça. Ça dit, auto kufa. Na comment esprit beba. Na zana mawana yo te pour tout dépend de Dieu. Amen. Toko bon musaki te ko sima osani. So benza maza bozo sungote nga osani. Na se lo osani lo te. Logique biso de comment non de nazala muteme seko ekupa ya kosakana te na koza so na biso likam oyoki te ngana oyo keloko somat oyoki te odindi na libulu nazate ni chaud ni froid bati nyonso bakosa bazolela baosouffrir me ngana mobimba ndie na omono te oyo akokaki kosunga yo ayebisi oyo oyoki ete nzambe siko ngai mosala nani Vraiment. Vraiment. Page no yele ki soko zongeli pe nzambe ninga lobi mutu azana ye pe azana ye tango zongi ngapa mutema ninga zongi na position ko sunga yo tango zongi te na soko na te amen isolo bela marien nzamba azana yo soki yo ozana yo soko ko mituna na pokwa ngana azana yo usala ba pesi yango to luka nzamba nzamba ba bito luka ngana zakana yo ngana to en alliance relation ça naï vous avez une relation te vous pensez que ça vous êtes le côté vous êtes le côté à ça il y a perçu conseil quand on a perçu conseil à zone de plus loin quand on molaye les kaki Israël a saki dans zambete ni mutako ko leksa ba kamanzam soko zo de grâce te ke bate ya yo ne to zo te ya boy aussi grâce aux akane sikol pour ba peso makambo ya nzambe non on a dit ça ba tembe no sekina nzambe te ndenge be Israël asala kyam e ba lobi na tawana o ba sanga kinzam ni loi o ekota musabango bible zoloba bazalaki ba mata bakita eloko zo simba ndenge pe yo zawa o mato kito zo wana nini simba yo simba te amen to zamba na nzambe
ata passe koko zana nzamba so permettre mais passe na biso zande mona ba païen te Amen. Voilà solo. passe na Merci. biso zande mona ba païen te Wow. ozokuta ke makambo ezoyinda bo solution eza te par Richard ozomona nzambe en quoi Vraiment. il faut makambo ezokoma mpe boye basentir ke ye abimi azwi solution quel que soit événement mais basentir ke Nzamba pambo. niveau événement ezalaki me moto azwi solution ça prouve ke aza na nzaa Alléluia. Vraiment. nazana na chapitre na bino bana bandima te ya te nazana na chapitre na bino papa apesaki awa nakoso ozolanda nga très bien Amen. mama nyonso bazangaki nzambe bazalaki agité ebible eki ezoloba boye nzambe nde abandaki koningisa bango boye eyindelaka bango pourquoi mpo bazalaki na ye te loko bosundoli nga bobwaki nga nzambe mpe abwaki bango apermettre siko mopepe sani ebetaka bango misusu baza awa ozosouffrir mpo oyokaki nzambe te tosaki nzambe te yango mona ezokomela oyo Alléluia. ozwaki makambo nzambe ndeti je omoni yango kaka mutu nde mutu atelemi azoteya bible ezoloba nini bokotala nganga nzambe comme saint esiko oyokani sika mosu ofani nango osakana nanga tosaka baje naza ndenge mosu ata tozali baje sepele ntonga na osalisa o baje me nga na mutu ndenge moko na bato nyonso Jamais. naza don pour l'église nga nazoluka don te mpona koma mutu utile na église te je suis créé don pour l'église et partout où je suis nazotambola na hotel ya nzambe nazotambola na kitunga nzambe nazotambola na makambo nyonso ya nzambe paster meme na nzela ozosenga ofrande partout naza soki opesi nzambe akonte partout naza soki nasambeleli yo nzambe akonte et moi-même je suis obligé ya kobanga nzambe mpo partout nazozala eloko ya nzambe fo esala na ntango badeside na motema na bango mobimba ke bazongela nzambe baluka nzambe ese motu moko na mosala odi mpe bandaki asi azwi mpe décision ke azongela nzambe Vraiment. banda mosala ebandaki ozala makambo bombi ozala makambo bombi osala ebisango papa na bino ozomona soki oyobetele lisolo ndiye baoyeba makambo na yo fanda nango stok wana fanda nango kilo mpe mobimba yango wana Nzamba pambo. Merci. nani asa ye mosala ese bandaki bokanisi moment ya repentance eza te ya changement de position ezalaki te depuis bande koteya makambo oyo peut-être echapaki yo naye korapele yango mpo nazalaki interpele to naotango oyo nayokaki makambo ayebisi ngai to nakosote yango te oza na mposo oluka nzambe ozwa nzambe o bongo bongisi te fo ozwaka motu ozwa nzambe oka bongo Négatif. o aza yuma te quelque part bisika ebebaki fosani Obongisa. obongisa te nani asa ye aluki ke ngai nalinga service wana azala bien aluki abongisa nani peut-être kokomona ezoleka bino kaka boye siko ozozala na suki osala nini ozwa yozwa lobo osali kisi na yo soki kaka eza ya nzambe baprincipe ezali nzambe aza nzambe là où il y a des principes on dirait ezotorchenga c'est bien et permettre ete eza bien et permettre epamonanga bien nzambe aza nzambe mama Clarisse bisika principe eza soki principe eza te nzambe aza nzambe te akozala mpe wana te nani asa ye abongisa vous pensez que nyonso osalika eza bien soki obimi omelaka masanga soki obimi awa omelaka badiamba omelaka basigarete mwa moko so bapesi yo orataka te yo obetaka ere mo bamoko na yo oyebi teke moko ozosala wana eza suir eza obstacle mobimba obstacle mobimba devant Dieu obstacle mobimba Amen. badimi kutu naloba te yo okoma paster yo moko omilielaka badimi osalaka nyonso Vraiment. nakotaka na mateya na ngai tema lelo eza la destinée de la vie omoni pourkui nasali démarche oyo mpona kotalisa ntango ya kokóma na verset 15 balobi nzambe apesi bango de tout côté bazwi repos de tout côté repos yo okozwa de tout côté eza kaka na parcelle oyo nzambe abongisela yo
Est-ce que vous comprenez? Et quand nous avons bongisa la yo ne pas sengna simba, nde loko yo kozwa. Si on a zo tourner na poko, nous avons bongisa la yo. Yo faut zo nini? Ozo luka nzambe. Bango ba luka kiye, pe ba solution. Ba binyo so bana ko sala, o mata voyage, o meka boy, bana ko simba te. Mais quand on luki nzambe ba zwi nzambe, nzamba pese réponse et ba zwi repos de tous côtés. Ozo na posa repos de tous côtés. Ya yo nzamba lo ba nini? La destinée de la vie. Vous comprenez? Amen. Jérémie chapitre 1er. Tout ça à côté. Motangi moko amala. Jérémie chapitre 1er. Premier verset aux autres titres, au Soukatina 5. Jérémie chapitre 1er, du premier verset au petit au tangi na kombo na Yesu. Amen. Parole de Jérémie, fils de Ilkija. Liloba mosali na Nzambe, Jérémie. L'un des sacrificateurs d'Anatote. Moko yanganga Nzambe. Dans le pays de Benjamin. Nakati ya tribu ya Benjamin. La parole de l'Éternel lui fut adressée à ce temps. Liloba Nzambe pesamelaki ye na ngonga wana na moma wana. De Josias. Tant wana ezalaki ya mokonzi Josias. Fils d'Amon. Oyo azali mwana ya Amon. Roi de Juda. Mokonzi ya Yuda. La 13e année de ezalaki 13e année ya bokonzi na ye, c'est-à-dire mutake une année, deuxième année, troisième année, ti 13. Pe bokonzi nzambe ni mutapesa kango. Ata muso yokite na vi bokonzi nzambe mutapesa kango. Amen. Nyonso bokolo bana Kongo bozolo bawana. Nzambe soki alobi yo mutu fondeka wana yo mutu koleka. Amen. Babota makanango. Dotika ba debo osala. Ato lobi azola ki na OEC, ato lobi azola ki na bar. Nzambe mutasali mutasani. Et c'est facile. Yo soit kasto de demain. C'est facile. Soit. Bokonzi nzambe mutasani. Ndé loko na bete le solo la destinée de la vie. Vous comprenez que oyo nzamba chapa na yo ndé loko kosimba. Maintenant nzamba cha loko ni. Tanga papa. Et au temps de Joachim fils de Josias. Et na tango wana le roi de Juda jusqu'à la fin de la 11e année. Mokonza ba Yuda ti komona suka ya 11e année ya Sédécias. Fils de Josias. Oya zalaki pe mwana ya roi Josias. Roi de Juda. Oya za mokonza Yuda. Jusqu'à l'époque où Jérusalem fut amenée à captivité. Ti na tango Jérusalem bakangaki bango bakie boumbu. Au 5e ezalaki na 5e mois. La parole de l'Éternel fut adressée à ces mots. Nzambe, quand on dit la parole de l'Éternel, c'est-à-dire Nzambe ne se révélait pas à Jérémie. Pourquoi fan? La parole de l'Éternel Nzambe aye ko se révéler et pas y a Jérémie. Ce soir, Nzambe pas ko se révéler pas na bino. Amen. Na canal nanga. Nzambe ne se révéler pas na bino. Amen. Est-ce que on a très bien? Amen. Ma comme dans un lelo Nzamba y a se révéler pas na yo. Peut-être aux qui dit bah au comprendre vie n'engezali. Nzamba bon ça ma kamundeni. La destinée de la vie. Tanga papa. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de sa mère. Wana bazolo bela Jérémie. Mukaza ko lobele zanzam. To changer. To longola Jérémie. Lelo ko bi lobana na biso. Jérémie sa kufa. Amen. To lobasko la parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Et Nzamba ye ko lobelo sko lelo na pokwa boy. Azolo bani. Avant que tu sois formé dans le ventre de ta mère. Ya yambo. Kama mo bien yo quand même. Avant que tu sois formé dans le ventre de ta mère. Nzamba ye na pokwa aye biso loko moko. Ozoluka Nzamba, d'accord? Mais yoka. Avant Nzamba chayo, asala yo na kati ya libuma mama na yo. Je te connaissais. Ayebaki yo. Amen. Et avant Nzamba chayo na libuma mama, okoma mutu. Okomi former mutu na kati ya libuma mama, nano botamite. Nzamba sa yebaki yo. C'est pour dire quoi? Ozalaki nano na étape moko ya un esprit oyo Nzamba zo destiné ko bima na maman songolo na papa songolo. Yes. Et tant que bima wana, il y avait tout un programme pour vous. Amen. Sans que yo yeba. Amen. C'est pour dire quoi? Mutu moko na mukira ba échapper Nzamba zate. Mona même bato ba ngosambela wana. Ba boyi ko sambela. Abo échapper. Amen. Pour avant kota libuma maman.
azana na état spirituel o nzamba yebi pesa zwaka ngano moyeto yeba avant qu'il forme na libuma mama ayeba kiyo muto ayebi avant kuta na kata libuma mama nde muto na fo sala sabotage makamna nde so balobi ke to sombelo ko boyo zo betakara mais avant yo zala nde ko bimboy ye muto ayebi ke na so yo telle place na tio bota mapa mamoyo nde to so ngala ni bien Amen. Avant de former na libuma mama, je te connaissais na yeba kiyo. Et avant que tu fusses sorti de son sein. Hey, malembe papa. Avant ça nini? Avant que tu fusses sorti de son sein. Avant bima na libumu na Yesu koyo botama. Avant ba na libumu ayeba kiyo. Avant obotama obima na mukili, Je t'avais consacré. déjà na tchakio à part. Ozalaki déjà mis à part. Je t'avais consacré. Nasina bonzaki yo na likambu moko na tchio mis à part. Avant que obotama, je t'avais consacré. Je t'avais établi. Ba consacré qui est? Ba bonzaki ne lokoni. Je t'avais établi prophète des nations. C'est-à-dire avant Jérémie abotama, nzamba lobi yo ozala lokola batu nyonso te batu bango yo longwa zalao oza déjà na bonzi yo pozala nganga nzambe Amen. tato yo ndenge azobotama aza na eloko ya koluka na mokili natuni question Jérémie aza te eza biso ndenge azobotama Jérémie oyo aza na eloko ya koluka na mokili oyo ya kozala ese esalamaki oui ou non moni na poko ande tosola à la recherche ozoluka nzambe avisite oyo apesa repos de tout côté oyo yo kozwa eza oyo babongisela yo siko babongisela yo Nini. mpo olingo ambriaka bato awa libala yo babenga oyo obala nayoki te botuni eloko ozoluka nini mosala repos de tout côté yo babenga o mpona misala mokili bazoyoka te yo babengaki yo kosaka mosala mokili ozoluka siko nini nzambe apeso nini nzambe so ozolanda très bien avant ye abotama nzambe asayebaki ye etango avant bima na libuma mama nzambe asatie programme ya yo programme ezali ndenge ofandi awa po à la recherche de l'éternel okozwa oyo nzambe abongisela oni Vraiment. po ozwa na église ozwa na badistinction ozwa baposition vi na yo te ozwa kaka oye toye te olingi komikotisa te me nzambe akoyebisa yo programme no ndenge nini Merci. Nzambe apambola. Merci. oyo de fois na église baonyokola biso pamba me kaka bazotindika bino bozinga na mozindo oyeba batrace nini no ndenge nini olingi te Alléluia. okanisi nini recevez awa recevez eza te awa eza enseignement o comprendre Vraiment. recevez libala Vraiment. recevez libala yo oza destiné obala yo fo bala Yamba. yo fo bala yo fo voyager yo nzambe alobaki yo fo voyager Pambola Viki. Merci. nzambe atia yo nini nzambe aloba nini ya Jérémie face à la prophète ya yo eza nini c'est ça la destinée c'est quoi la destinée c'est quelque chose qu'on a programmé avant vous c'est-à-dire la destinée eza bref na lingala eloko babongisa avant yo zala e babongisa epa nani banzambe e ya mibale mpe ntango moto azobotama famille mpe sai nini ebongisa moni mpesi bitumba vi ya moto eza konyokola eglize te me mutu nyonso azwa sérieux ya makambo ya nzambe mpo ayeba nzambe aloba nini nzambe aloba nini Merci. Je répondis, ah Seigneur. tosuka na chapitre le verset 5 wana avant botama nzambe asayebaki ye nzambe asaétablisaki ye prophète Jérémie abotami aza prophète yo oza nani à la recherche de l'éternel po asa nini apeso de pote baopeso solution eloko nini po oyebi yango te po fo yeba meme fo nasenga nini ngai naza destiné en quoi fo nayebisaka nzambe nini ozosenga ni voyage yo oza destiné na makambo voyage ozosenga voyage po wana
Yo nzamba bongisa mama voyage te bokokutana te. Bokokutana te. Vraiment. Nde trouble mokili eza nango. Mokili trouble eza nango yango. Azoyeba te nga babengaka na nini. Fona se positionner wapi. Ameka gauche mabe. Ake Angola. Abeti 10 ans. Esimi te. Asongi lisusu. Mais qu'est-ce que Dieu a destiné pour vous? Est-ce que nzamba loba te? Est-ce que nzamba yebisa batu te ba programme vie na bango? Amen. Nga na réussir na vie na nga. Ato boyo ndima. Nga na olobela nga. Amen. Nga na réussir na vie na nga parce que na yaki koyeba destiné na nga. Vraiment. Nzamba ya yebisi nga petit. Kuna te. Awa. Na cheyo awa. Il faut moutaya ba destiné na ye. Et puis à se retrouver na kati nango. Et puis à faire valoir nango. Aba ndoko salisa ngo ebota bambuma nango. Amen. Po muta kozwaka na parcelle oyo nzamba bongisela. Amen. Ozala ko msute. Ako nzamba bongisa. Nzamba bongisela yo. 1 Corinthiens chapitre 15, verset 41. Allez-y papa. C'est profond hein. Ozala ko senga. Ozala de tous côtés. Yo nzamba bongisa ozwa nini? Amen. Alors, Amen. Monisol. Moi pas sosuki. Nzamba bongisa ozwa Nini. 1 Corinthiens 15, 41. Ça dit, si Jérémie Sobotam, Jérémie a le Lukate, Jérémie a l'obligation de comprendre. Nzambe bongisa langa Nini. Père se retrouver dans quatre la volonté ensemble. N'y réussit ta vie à monter. Tant qu'on y est bien monté, on peut mettre mi peuple, on bunda. Au moins, matin nous sommes côté na mukili. Réussite na yo base nango, et ça on découvrir ta destinée. Amen. Ce qu'on y est bien position que Nzamba changa na makometeli commerce. Fanda na commerce. Fanda nango. Fanda na commerce. Na prière. Okomona tie ke bota mbuma. Amen. Amen. Ya yo Nzamba chani. Allez-y papa. Amen. Autre un éclat du soleil. Mususu azana éclat ya soleil. C'est-à-dire mususu akongala. Lokola moi. Autre éclat de la lune. Mususu ya neti ligne oyo bouton ligne hein. OK? Mususu eza bongo sanza OK? Et autre éclat des étoiles. Mususu éclat na ye eza niveau ya étoile. Même une étoile peut faire en éclat. Ba étoile nyonso ndenge bomona ndenge ezopela ba astre wana nyonso. Ekesanaka na éclat nango. Verset 41. Ekesanaka na étoile nango. Eliko lobani. Ce que Jérémie aza prophète des nations. Différence ezanga Jérémie. Yo zanani. Pour biso toza ba étoile. Ozamba che. Jérémie aza prophète des nations. Mais yo ndongo ozawa. Oza na poto, oza na poto. Nzamba la kisaka ke pona yo fana na poto. Nzamba loba ke na fana na poto ba no sala musala pa mundeni. Omoni ndenga via sukio. Osukeka na salaire. Ah, salaire. Au lieu aussi de Simba na baotanga ba classe opélé. Bandoto yo lotaka fo yo zal. Ezo comme ça ma. Jamais. Pona ni? Programme vino obebisi yango. Oluka ki oyeba te Nzamba bongisa ni. Biso nyonso ne to fanja na pokwa. To za ba étoile. Mais ba étoile nyonso za ndenge moko te. Étoile nyonso kokanaka te. Ata ba botu biso bana mibale to 10. Keseni na étoile. Amen. Mususu azana étoile yo emataka makasi, mususu azana étoile eza faible. Mais taola yo ekezala faible, mais oyo ekesunga via mutu ezala ke étoile na yo esala ndenge Nzamba lobaki. Amen. Amen. Ataola ngeza faible. Oyo esepelisaka via mutu eza o Nzamba bongisa étoile no wana. Nzamba loba nini? Nzamba loba yo fosala nani? Amen. Le but n'est pas de crier chez Dieu. Nzamba loba ni abongisa ni. Est-ce que Nzamba yebisa batute? To sukisa tawana Genèse chapitre 35. Nasana poso yoka bien. Soko kanisa kitoko ya. Luka Nzambe. Ndemo zo luka. Dibane zo kota okosi. Bino mobala. Bino mobala kate. Cela n'explique au scope ba otanga. Bino mobala kate boza destiné na condamnation. Il ne va pas la rater. Ce n'est pas de côté de ce qui est dans le programme, il y a des délivrance quotidienne. 37, première verset. Genèse 37, premier verset.
Ok, papa. Genèse chapitre 37, du premier verset au Tangi. Tokita. Jacob demeura dans le pays de Canaan où avait séjourné son père. Ok, papa. Voici la postérité de Jacob. Balobi postérité et Jacob. Ce que balobi postérité, c'est que l'imba tangani, bakitani nyonso. Boyoka siko yoka bokitani Jacob. Selon Dieu. Boyoka bokitani Jacob. Amen. Ok, papa. Joseph âgé de 17 ans. Boyoki bokitani ya Jacob. Siko ba misu sona ba effacer ba mvani. Ko bazana étoile ndenge mona yete. Acteur a film eza Joseph. Nyonso wana batikali ba figurant. Yo zokota na liste ba figurant pona Nini. nzambe alobaki ke bina bino tika ndenge ozomona na famille ezokende ndenge makambo ya avansaka te yo mpo omifandisi kaka ya biso ya famille ezalaka boye te biso nyonso tokozala bacordonnier te biso nyonso tokozala batapusu te biso nyonso toza basoda te biso nyonso tokozala bapaster te me na oyo nga baloba nazala il faut nayeba ngo mpe nakota kati nango na bandoluka esala ndenge nzambe abongisa c'est que la part de l'homme existe. Dans ta destinée là, on a pas besoin la part de l'homme existe. On a l'obligation de je suis qui n'a pas de score au fond de l'eau, on a travaillé en haut. Nous coûte complicité à Yonan Zambé que ça là que on est ici. Tant qu'on s'est découvert, pas si. Yoka postérité à Jacob, mais nous tanga bango Joseph postérité à Jacob. Est-ce que vous avez tanga yote postérité à famille la binoka yo pour bonga? Amen. Bakotanga te ke yo nde postérité ya famille po bonga. Soko batangaki ya Jacob, batanga ngo pamba te, on comprendre pourquoi batangelaki yango yango bazo kitawa. Toke papa. Nazana tanga nga normal. Ok papa. Joseph âgé de 17 ans. Joseph âgé de 17 ans. Faisait perdre le troupeau. Abane kolesa bampati ya papa na bango na bandeko na ye. Cet enfant était auprès du fils. Bazolo bamona akendaki kofanda mingi koboka makote ya bana ya Bila. Le fils de Zilpa. Oyo pe eza Zilpa bazalaki bakonkubine na papa. Basi pe kaka papa na bango. Et Joseph rapportait à leur père. Joseph azalaki mofundi ya koyaka kopesa makambo oyo bandeko baolobaka kuna. Kolo rapport yenda apesaka rapport. Ata obetaka masolo ya Jacob me fo yebaka mpe bafaute ya Jacob. Jacob ayaki barapport. Barapport motongi. So bosolo mpasi Jacob aza yebaki afunda bino paper. Amen. Pardon, Joseph azali. Donc yebaki osali afunda bino paper. Musala azalaki nango yango wana. Donc yebaki afunda bandeko nyonso makambo alobaka. Papa, omoni ntango tokendaki mwana bongo fo kangela. Wawa. Il faut pas mélayer. Pas mélayer. Comment les satellés rendent ça les a bien. Moi n'a bon faut gagner. Moi n'a ma bé. Papa. Tant de que sco, basumi galère. Basumi galère, tant basumi galère. Basumi bakati on ma bé, bapesi ma bé, basuka mke bapesinga, sco basu ya minene bakono so bakabol. Et quand on pousse nous no moni ya termina kingani mo ba no solo. Moi na wana fo sani. Faut pas mélayer. Fene wana fo bon kabo ale tango. Amen. On est ça solo. Ce qui botiki ye au panza même ibara mama. Amen. Mwana mbi ngai ata kusali kama na ndabo na yebi ndani ya koyebisanga makambo o détruire mwana ata nini elekai na ndabo oyoka kaka soka ya fani nanga fainanga atali bato bazali papa moi quand to fandaki no conselme yaki no conselme papa ningaketa ya na ndabo so mama yebi kendenga yaki eleki na ngoka kaka boye mwana yebi te Chico afunda Chico. Alléluia. Chico akufunda. Amen. Mbala yaki ne bien. Boteleke pe biloka ningali ati. Tango Chico afanika pembeni neti ba hôtel la TV, Chico a pris rapport. Na biloko mon papa lia quelque chose. Jamais. Mais non comprenez te. Akota ki bien. Asili ki pona ni. Chico. Amen. Chico sa nini? Afundi. Monte pelita pente. Epeli mwana mabe. Lobita musu papa pe kandeleki. Abo bimatiki mbongo oliate. Nikola Chico. Na siliki. Sonza papa bongo tika mbongo oliate poza na matata na mwasi nzamba ko beta yo. Amen. Atabo silikani obima na tongo tika mbongo na pete. Amen. Mbongo na bina kolia yango. Soko sala fiero yo oliate sala fier.
eza problème te mais soko lingo kende tika mbongo ya mokumba nyonso oyo luka wana osiliki otika mbongo te attention nzambe akobomo avant olingo bima na bakandano zo mbongo na bango sani tika soko oyo osali bafiere na yo etali yo bana baolia biloko wana yo mpe nde moto okokaa te nga soka olia te namonaka bien te okufa soka nini te okufa oyebi jour wana natiaka temana changa moko nasilika mama bimi na mwa butolo bandeko ne babenge na porte ndeko ne azwi amemi eti mosika awumeli nzokoni kowumela wana nyonso aosaka intere mpo aluka mo eloko nga nalia akei bawumeli asalika presque inedi ta azongi boye asomi mwa soso na ngaka ya kwana bandeko na mosu baza bayebi yango aye nango nasali vie bombasi mais nasali vie bombasi naotala tv atie biloko papa satolia na bandiko nalebisa ete naolia telia nao nasiliki siko naotala tv naotala biloko ndenge akeni naotala tv naotala biloko akeni ngamona bi akanda buzoba nasiliki pwani siko kosilika fale nandia naotala biloko naotala biloko naotala biloko naotala biloko aokende nango aokende nango abi siko mwa mpe nakite lisusu ezalati nzambe naolaka nzala boye naota tv naobwaka miso naota tv naobwaka miso ye ba koki oli yango so bien te mais abeti quand même po ya betaka ba deux boules ba trois boules abeti yango bien ti quantité soso bene belé etikali azipika mpo bana ne balia nakita si nakita na bimo kanda ya buzo Asopani. nalala nzala ça fait au moins une semaine nalali nzala namosono kolala nzala na bi yo po lekisi osika kwani soko siliki suka quand même na limite soko boyina kolia muto zala nzala nalali nzala nefisi nalala nzala namona bia bakando mabe baina suka na nka personne silika santike na siliki mais biloko nde Nalia. mais yo tiki mbongo na batatu atika kimbongo soko zala poko liete kwani omoni bakanda wana ya 1900 wolo longo lango kusaka ngo lisusu ato siliki soyo ndo tika mbongo tango ye e a droit na yo fande lango petango bien soko tondi oyo tikaka utiki soko ye osali vie bombasi pona nini osomi moko ngano na dendo yo lia osa ere na mta dépenser plus beta no yo sikisi mo papa na silisa mwana oyo ndaba na ko pesa rapport problème nanga zaki mwana oyo ba rapport bo éviter biloko na nda eza venin Venant ma OK belle. papa Israël aimait Joseph plus que tous ses autres. papa bane ko linga ko le kabana nyos wana nde mwana pekiso ezate Parce qu'il wana l'avait nde dans sa na ko vieillesse. eza pona vieillesse te ezalaki o nzamba chaki entre bango mibale ndenge ndo zabo na bana nyos to bot ozana mwana moko lingake makasi One is a mais solo. misalisa et reverser te pas bana Ah oui. One is a solo. One is a faut solo. kobotela mwana obitu mosu akozala azotungisama okipango mpena bien te mais soki owana atungisami omona mpena omikotisa kosentir ke ezotouche yo eza nzambe moto asala yango bongo siko ye jacob ebimi polele bana nyonso bayebi ke petio nde balingake mingi eboti jalousie eloko libosi ebotaka jalousie yango wana tanga toke papa Et il lui fit une petite azwi liso ate osalela ye tiniki moko ya plusieurs couleurs elamba ya bacouleur nyonso toke de plusieurs couleurs. toke eza na interprétation ya plusieurs couleurs wana toke Ses frères virent que leur père l'aimait plus. ah ses frères ils ont remarqué que papa olinge mingi koleka Biso. toke Et ils le prirent en haine. bayini ye nani ayinisi mwana oyo papa na bango toke ma papa toke Ils ne pouvaient pas lui parler. bakokaki kolobela lisusu na sentiment te bakomo katele mangala Joseph eut un songe. nde joseph aye kobakisa mitifa mibale ya liboso papa alingi ye mingi ya mibale ebakisami nini aloti ndoto Et il le raconta à ses frères. abeteli lisolo mpo bandeko Qu'ils les haïrent encore. bayini davantage. ye lisusu makasi koleka Il leur dit, ayebisi bango boye écoutez donc un songe que j'ai. boyoka ndoto nazwi Nous étions alliés déjà tozalaki na esika bilanga tozokangisa maboke na biso nyonso au milieu des champs. Et voici mes gerbes botala liboke na
na ngai ya fleur yango etelemi et se terre debout. etelemi liboso na bino nyonso Vos gerbes mais oyo bino egumami ekitisi ekweyi liboso na ngai ese porcene liboso na ngai Ses frères lui dirent, bandeko ne bazolimbola est-ce ndoto que tu régneras sur nous? ah genre ndoto aboye yo tikali ya kotelema biso togumbami seke yo korenie likolo na biso mama eza na bato babotami na étoile ya korenie likolo ya basusu étoile na yo eza te fo ozala na situation ozala ozosufrir plus mpo ose découvrir te Amen. miyebi Amen. oyo ozoluka ozwa na elongi ya nzambe oyo tooluka okozwa kaka eloko eza na étoile na kaka oyo eza na kati soki eza te atobeleli lelo ti lobi nzambe akopesa nzambe akopesa kaka eloko oyo abongisa na parcelle ya étoile na yo siko nzambe aloba Amen. eske eza na bato nzambe alobela te nzambe abandi koyebisa mwana o makambo koma moto akoki koyeba étoile na ye moto akoki koyeba étoile na ye soki nzambe ase revele pa na ye ou soit nzambe aoriente vie na ye na nzela wana roi Nebukadnezar ozala mopagano nzambe aorientaka mpe bango adirige ye étoile na ye simba mpo abokolaka famille na bango roi Nebukadnezar nzambe moto adirige ti akoma mokonzi maza pa ye nzambe moto adirige ntango alingi asala lolendo nzambe yebisa na okiti so mpo monaki ngambo napesaki yango mais biso bana nzambe toza na obligation nzambe mpe ase revele kati na biso aya fongolela yo yango oyo Gédéon oza vaya héros ta destinée c'est ça Gédéon oza vaya héros il faut comprendre que yo fo bundaka mpo na Israël obetaka bango nde ozotombwama tant que Gédéon akoya kobunda mpo na Israël te moya mata ya yo Vraiment. Amen. pourquoi bolingo nyokola ngai bolingo nyokola ngai na semaine oyo ya yo eza nini na bandi awa mpo mona ke okozwa oyo yo oza nango c'est que soki toleli bien mpo na destinée na yo soki toleli bien nzambe aya mpe se révélé pa na yo otatone lisusu te omiyeba qu'est-ce que tu dois faire qu'est-ce que tu ye nzambe asala ozala nani ko Jérémie azobotama aza leloko yo koluka te ana karte basalela ye ya yo karte eza nini epuis soki nzambe asiaka karte mais na minute oyo karte nini ezodomine ya nzambe to ya satana Kaka, quelle révélation. aloti ndoto ye azodomine bafrère ne bazogumamela ye akia rapide aloti lisu ndoto na papa mpe asali nini agumameli ye papa na mama mpe basali nini bagumameli ye likambo ya étoile ekipe te mpo oza papa mwana koko botama ye nde étoile oyo ekidomine ça dépend de Dieu ezala sexe edépendaka na nzambe ke obima mwana mwasi to mwana mobali ata oza mwasi yo nde okokosa lobali président de la république bato nyonso babongeli pa c'est-à-dire qu'on se sous-estime te nde tobimona eloko pamba eluka oyeba quelle est ma destinée nalobi ce soir tobandi ya koyeba nini eza destinée nzambe aloba nini meme bana oyo nazobota nzambe atia programme nini oyo akozala nani ezalaka susi ya parent azoluka yeba nzambe mwana oyo akozala nani oyo akozala nani oyo akozala nani na ntango nayebi meme na baklasse nakoko oriente ye nzambe azotalisa mwana azotraite bato aza monganga na lukiango mpe na nzambe afongoli ngai na dirige ye na médecine mpo ecomplike ye te c'est-à-dire eza eloko nzambe atie ya yo me mibana oyebi eloko na bango me mibana ozobota oyebi eloko nini moto azosabote oboya otangisa classe ye moto fo atombama na nzela ya classe ye afanda kaka ata chome ane oyo me biloko ozosala ke aza mayele te ye aza destine ke amata na makambo ya classe bozo etufe mpo na nde ndenge famille mpe etufa biso Jérémie akozala mutu songolo Joseph akozala mutu songolo akodomine mais problème ya Joseph oyo nyonso nzambe atiaki ke fo ye azala fo abonga Joseph aye kozwa problème na famille na bango nde ebundisi ye keloko ekokisama te famille na bino babundisa mabalo famille na bino babundisa mbongo baetufa quelque soit étoile peut se différencier na mosusu yo fallait kozala motu monene mais lokola bamage bamonaki étoile ya yesu bamage baza banani bato oyo bato baloge bato wana bascience
C'est-à-dire, il y a biso ma famille, parce que mon avec toi na biso, ne bisika vile biso bébé liangwana. Nzamba bongi sika Jérémie faut ça mutu songolo. Mais famille obotami à cause ya makila na bango. Balwa na bango, lokola notre esprit efanda na kata makila. Makila papa na bino ndezo pesé. Makila famille na bino na tribu na bino ndezo pesé. Nde jusqu'o e condamné étoile na yo. Oya yo e comme étouffé, oya famille ndezo sali, ndezo dominé. Ozo trouver mine. Joseph a su problème pour famille Nessani. Alors, et kokisama te. Il a maintenant sans lota. Tozo te kaye, tozo bomaye, tozo soki et kokisama. Nema kamyo sanango. Tant que kozala, ozo te que yo sanage. Ozo comprendre te que faut te lever. Pour nous que toi na yo bima. Et fongwama. On peut réussir en rien. Amen. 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 Alors, Vous tout le monde se comprend. Amen. Vous tout le monde va fâcher ce soir. Amen. Tellement. Amen. Après, c'est lui sur le yem. Comment katana papa? Quand après ce final là.